Ba tata, ba mama, bandeko wa bolingo, mbote na bino mpe boye malamu na emission na biso Tososola. Tososola ezali moko ya ba emission to programme ya mayangani na Politique TV. Tososola Ezali presente epai wa bino Patrick Tshimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga. Lelo tozokende na kososolisa bino, yo moto ozali kotala biso sikoyo, eloko oyo ezali ko detruire yo na bomoi na yo sans que yo moko o realiser yango nto oyeba yango. Nto lelo tozokende na komisosolisa biso bato eloko oyo ezali koboma biso nto ko detruire bomoi na biso sans que biso bato to realiser yango. Ebele na kati na biso basalelaka yango. Kasi esengeli na biso totika kosalela yango soki ke tosalelaka yango nto soki ke osalelaka yango. Tika totala yango na mwa exemple moko ya lisitwale nto histoire moke mpo o comprendre. Ezalaki na ntango moko na kati ya ngomba moko ya monene nto likolo ya ngomba moko ya monene mpenza. Likolo ya ngomba yango ezalaki ndako ya bakombekombe nto aigle. Mpe na kati ya ndako ya bakombekombe nto aigle ezalaki na bamaki mine. Kombekombe yango ekendaki koluka bilei ndenge emesana kokende mpe etikaki maki na ndako na yango. Mokolo moko, Mopepe ya makasi mpenza eyaki na ngomba yango mpe ekweisaki liki moko parmi 4 maki oyo ya ba aigle nto ya kombekombe. Moko ekweyaki kolongwa likolo ya ngomba mpe yango ekitaki malembe nto mopepe ememaki yango tii na ndako ya basoso nto bisika basoso bazalaki kovanda. Mpamba te ndako ya basoso ezalaki na se ya ngomba mpe ndako ya bakombekombe ezalaki likolo ya ngomba. Basoso baye koyamba liki mpamba te bango bamesana kobatela maki lokola maki nyonso mpe bamonaki lokola moko ya baliki na bango mpe bango babatelaki liki yango malamu. Na nsima ya mikolo nto na nsima ya ngonga, liki yango epasukaki parmi bamaki mosusu ya soso, mpe kombekombe nto mwana ya kombekombe ya kitoko abotamaki. Kozala soso, basoso babokolaki ye lokola mwana na bango. Nto basoso babokolaki mwana kombekombe oyo kozala soso nto kozala neti bango, mpe kombekombe oyo ye alingaki mingi bafami na ye nto alingaki bango mingi mpe alingaki ndako na bango mingi. Kasi esprit na ye ezalaki kolela mingi mpo na nto ezalaki kolela libanda mingi mpo na ya mingi. Mokolo moko, kombekombe oyo atalaki likolo na mapata mpe ye amonaki liboke ya bakombekombe kopumbwa likolo makasi. Mpe kombekombe oyo alelaki mpe alobaki boye, Soki ngai mpe nakoki kopumbwa likolo makasi neti bandeke wana, nakosepela makasi, ekozala goal na ngai ya vie. Basoso basekaki ye makasi mpe basoso bayebisaki ye boye, Okoki te kopumbwa likolo makasi neti bawa wana to bandeke wana. Yo ozali soso. Soso epumbwaka likolo makasi te. Mpe kombekombe oyo atelemaki wana azalaki kotala bafamille na ye ya solo kopumbwa likolo likolo mpe azalaki kolota akoma lokola bango mokolo moko. Mpe ntango nyonso kombekombe oyo azalaki koloba mpo na ndoto na ye ya kokoma neti bakombekombe oyo ye amonaka bapumbwaka likolo makasi, Basoso bazalaki koyebisa ye ke ezali impossible, ye akoki te kopumbwa likolo makasi. Wana nde kombekombe oyo azalaki nto akomaki koyekola kondimela basoso nto kondimela maye basoso bazalaki koyebisa ye. Na nsima ya mikolo, kombekombe oyo atikaki kolota bandoto na ye ya kopumbwa likolo makasi mpe akomaki to akobaki na bomoi na ye lokola soso na esprit ya soso. Na suka nto na nsima ya ntango lai lokola soso, kombekombe oyo akufaki. Oyo ezali lisitwale makasi nto lisitwale oyo ezali na leson monene, mpe nazo espere ke yango ekoki kolobela yo nto ekoki koteya yo. Moto oyo akoki kotyela yo mindelo na vie nto na bomoi na yo ezali kaka yo moko. Ezala bambala mingi na bomoi na yo, ntango tozotia miso na eloko songolo nto eloko pakala, meka kolota na bomoi na yo, kasi kotika te ndoto na yo mpo na kobanga. Mpe jugement ya bato to bilobela ya ba misusu. Bato mingi bazali ko vivre na makanisi ya bato misusu. Vivre bomoi na yo na lolenge esengeli o vivre yango. Soki oyekoli eloko moko na lisitwale oyo nauti koyebisa yo nto na histoire oyo nauti kobetela yo, Okoki kokoma oyo yo moko ozali na mposa ya kokoma to ozondima ke ozali. Kondimela ba misusu te. Mindimela yo moko mpe na Nzambe. Koperdre bomoi na yo te lokola kombekombe oyo akufi na esprit ya soso mpamba te azalaki entoure na basoso. Yo mpe, bisika ozali kovanda nto bato ozali koloba na bango bakoki kozala basoso, bakoki kozala na esprit ya basoso, nto yo mpe okoki kozala okoli na esprit ya soso, obotami na bandako ya basoso, kasi ozali kombekombe. Koba na kolota, meka kopumbwa, ndimela na yo moko, kanga matoi na yo koyoka maye basoso bakoloba te. Okopumbwa. Nabanzi ete bososoli malamu. Tosuki awa mpo na lelo. Nazali wa bino Patrick Tshimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga, très important. Mpe tomonani na mbala ya sima na kati na emission na biso Tososola. Merci beaucoup mpe goodbye.